Salut la famille, c'est avec plaisir que je suis venu sur le bino pour que vous puissiez faire une analyse qui est là. Merci vraiment pour l'appel. Merci pour le message. En tout cas, ils ont fait une vidéo qui est trop. Merci pour que vous puissiez faire une vidéo dans la lobby. Il y a un humanisme qui est un peu plus fort pour avoir la population les plus démunie, surtout dans le Congo. Avec. Nini plan projet ya kosala clinique na niveau ya Bandale wana ça fait en tout cas eza kosala bato ebele kitoko makasi bato ebele bazala ki surpris kutu bayeba kite ke fali aza na projet wana ça fait du bien. Alors ndenge titre boti ko tanga wana single door ya fali pupa avec Nino Nzembo ayemba ki bayembi likolo Nzembo wana etikali donc toloba déjà kala mingi te single door eza koya déjà bino bawaro bo sepela eloko na kosenga na bino bo continuer bo kende ko continuer ko maximiser ba nini ba nombre ya mike mike o etikali po artiste na bino lisusu na tokos de amemela bino trophée amemela bino disque amemela bino single door o boko ya ko fêter nango lisusu tellement que année o yo fali asali ba exploit belé ba concert à Beti Beti na Tanzanie na Mali na Tchad avec 1 milliard de vues na ye azui double trophée na Afrima en tout cas ce beau PCP pe disque single d'or na ye oyo na aneo lisusu ekoza ekosala pena esengo ya tro na vie na famille mobimba ya ba wario na F victime mobimba ya Fally Ipupa na ba membre na ye nyoso côté awa nangi na beta na parenthèse na kota na histoire ya communication ba oyo baza kusala excellence na communication ya ba artiste soki to na kozwa Fally Ipupa na sima na zwa nano Héritier Watanabe la pulga spiritas toujours vraiment communication ya Héritier Watanabe ezo ekeim likolo emati likolo ezo pesa ba ezo lakisa ke Héritier Watanabe lelo a komi entouré vraiment na ba grand a komi entouré na batu moko intelligent batu moko intellectuel bazoye ba eloko nini ba komemela biso na réseaux sociaux basi ba komi na niveau côté surtout ba vidéo ya Héritier Watanabe ce total ba concert ya Héritier Watanabe c'est en tout cas botala nanu o ya beta ki na vient sonne na showbiz clip ba vidéo na e concert impeccable propreté image son kitoko ba concert nyoso Héritier zo beta bozomo na ezala na ba concert auti ko beta na Goma wana ya ba privé ba 500 dollars concert kitoko Héritier Watanabe communication na yo bato baza kosala promotion na yo na marketing en tout cas musala baza kosala ngo bien continuer ko garder équipe na yo oyo okomona ba fruit misusu ekoya totali ba émission nyonso oza kosala oza oboyi penza polémique oza na reconnaissance envers ba artiste belo baza kosala misala na bango ya bien bien que baza ko tia yo ba piège ya mabaku kaka po kende ko crecher batu mais oza ko sala moyen nyonso wa entouré ba question wana o contourner ba question na bia buzoba buzoba omemela biso toujours ba news ya kitoko o eza ko pesa biso penda esengo E naza kotala vraiment na kla na bana nyoso ya maison mère le seul leader o atikali na biso o kufuwera so naza na e fier Héritier Watanabe so o lande misio yo il faut koyeba ke ezayo oza na droit ya erere mususu te Héritier Watanabe droit de l'erreur oza na ngote yo muto simbi flambo ya maison mère a part vie de la forêt o te voit yo koma ambassadeur depuis kala au commerce sous le lot ambassadeur à tourisme donc aux fierté ya yanani ya maison mère aux osa la fierté ya maison mère Héritier Watanabe koko samate album qui toko obimisa ki pendani ni retirada ezo lango trophée au bet album qui toko banzembo plus de 6 chansons ya kitoko pendant album wana et ça ça c'est rare comme on a banzembo mutazala na 6 chansons na album moko ya kitoko ezara rare. Nobeti yango be barumba lisusu lelo mianji mi demo gombe na gombe sa clip obeti plus de millions de vues soki si ça ne tenait qu'à moi Héritier Wata kobimisa pe clip ete
poko ya komitungisa pamba nzembo za kitoko eza kende kitoko avec audio simple donc ericho atanabe ozana droit erere lisusu te biso bafani nayo tuzawana pona kokosome banzembo nayo pona information na bino. Je suis parmi ba premier consommateur de musique ya ba congolais côté streaming côté kosomba na télécharge parce que album moko soki eza mingi ezalaka nango se ba $25 soki o télécharge banzembo nyoso $25 oza ko sala likambo ya boye pona ko soutenir ba artiste na biso congolais na sala ngo na fali pou pa ba album ya fali nyoso ya feri na sala kango ya erite na sala ki na donc ba streaming pe soki nazo kumba mutuka na chena nga Spotify na za na premium na yoka kananga banzembo ezala ya vie na biso nyoka longo lelo za ki nyoka longo c'est ça inosbi na biso pe azo sala makambo ya bien donc bokomi bokomi ba être cher na biso na musique na biso ya Congo avec le gras toujours ko fiolo mide na pointe sika na zongi sika kote communication o na za ko kote la kote après erite na zongi nanu pa ya faire gola na zoye pa fali fali na za ko yela ye communication ya faire gola eza zero wana na kokosa na ngai te vie bieke azabo chanter me communication zero ba image qualité zero son mikolo ya za ko bebisa me za ko mleka na television ko lobalati lamba ya share pandake ba musicien na ye baza ko leka na television baza ko lela baza ko futa mate Ritenzele mwasi moko azaki animatrice naye azoleka na telazo baba futa kate Adebo soki master moko bwazala ka alobaloba ka tro afinga finga ka batu mingi azaye porte parole a faire alobi faire akabakate communication ba communication so total sika ba communicateur na ye ba mukwa tombolo soki nani boga de la presse totali oyo ya Londres oyo azalaka bufo moko bazaka na Londres soki mobola teti batu lokola o wana faire gola za kucha bango basala ka communication na ye botali comparaison ya fali pou parce que na koti e pa ya fali soki mutu lokola fali aza na batu lokola baidi badiata ba fisto koloke batu oyo baza ko entourer fali ba okomona majorité na bango ce sont des intellectuels batu oyo baza ko entourer fali ce sont eza batu oyo batanga eza batu baza na bayebi produit na bango batu oyo baza pembeni ya fali bayebi ke fali aza produit recherché produit remarquable fali soki azalaki matière première ndia koma diamant aza na valeur ya diamant puisque mutu nyoso aza na posa a produire fali ba producteur nyoso baza na posa ba produire fali ba exigence ya fali ndeza ko sepelisa nga na lobaka toujours soki olingi okende liboso balobi exigence et mais ça mène toujours à l'excellence l'exigence amène à l'excellence eza français na pesi mobola titi sika esik makambo oyo nani fali aza ko sala na communication na ye yango naza kopesa la bino sikoyo eza etape misato oyo nga na zui après ko étudie fali malamu na zui mwa point misato o nazomona ke fali aza kosalela yango ezo pesa ele eza kopesa excellence na carrière na ye la nazomona même chose inosbe aza kosala yango ko fiolo mide Erite Watanabe eloko ya liboso bazo travailler net triangle zaka na ezala kaboye net pyramide triangle na base na se ezeloko tobenga ka connexion katikati wana nga naza kobenga ngo harmonie likoleza place ba realisation wana eza point de vue nanga sanangaje ke mwa bandeko sika soki na lobby connexion na base wana eza connexion ata mutu nyoso za kolanda video oyo soki o appliquer ce que je suis en train de dire sikoyo premier satu oyo oza ko réussir na vie na yo pe loba ame tape ata koma ame miko na minute oyo pona eba ke oyoka ki yango soki o capte yango o salele yango pe na vie na yo e risque ko changer vie na yo na makambo ebele ba premier satu na oti ko loba connexion eza numéro 1 harmonie katikati et puis na top eza ba réalisation sika so totali connexion eza connexion na bato ebele te nazolo ba connexion de soi même connexion de soi ya yoka ka oza komiyeba
connexion, il faut koyeba ki, il faut koyeba capacité na yo, force na yo. Il faut qu'on y ait donc spirituellement, physiquement, mentalement, d'une façon astrale, yo, il faut osa la capable à qu'on y ait. Après qu'on y ait ba connexion wana ba makambu, o eza ko sala bomoto na yo, ou etidiango zuita na yo, neti fali a sala ki. Inosbi a sala yango, erichota kofiolo midi a sala yango. Et puis, o leki na deuxième étape, o na bita ko benga harmonie. O harmonize sika makambu wana nyoso. Ba connexion nyoso o yoti ko zwa, o yoti ko yekola na nzoto na yo, na vi na yo, na entourage na yo. Harmonize yango nyoso, tiango assemble, kuzwa ba puzzle wana nyoso, tiango place moko, tiango place moko, sakana nango penza bien, e kangama bien, koprane nenge zako, e puzzle zako kende. Kangisa ngo place moko ekoma bien eza la penza bien organisé soki okomi na organisation wana okomona ba realisation ekomi na troisième point realisation ne kokoma ero okoma na realisation nde sika mutu oza kopesa ba exigence parce que omiyebi deja oyebi valeur na yo sika okomi kopesa ba exigence ero pesa exigence même producteur era za koyela yo ayebi koza produit ayebi koza produit remarquable ayebi koza produit recherché. Alors, il y a un produit, il y a un peu de décevoir, pour que vraiment na nini na valeur, il y a un peu de pesa, batu excellence de toi-même, il y a un peu batu ba réalisation, il y a excellence. Il y a un peu de réalisation d'excellence, il y a un peu de pas fali pour pas makambo, il y a un surtout ngai, oyo. Nazalaki ko critiquer makasi pona tokos de ngana loba nazana nga fani afali tokos de sala ki mwa pona ngai bato ebele pe bazomona yango mais exigence o fali a mi pesa faso responsabilité ba personnalité o fali azana ngo aza obligé a ko bebisa yango te aza obligé a ko protéger yango yango aza ko pesa le mieux de soi le meilleur de lui yango boza ko mona ba réalisation moko ya excellence aza ko sala bota la concert a beti na Chad concert a VIP fali abimeli net grand danseur fali a peseli batu penza danse ya niveau na niveau ko sakana te koleka ba musicien na ye fali a yembi fali a beti guitar. Donc, bomoni makambo asali, a synchronize makambo wana nyos, kobina, koyemba, nako beta ba estrima, ye asali yango nyos na ba VIP wana. Après ça, telma ki ebi valer na ye, na stade wana, stade mboka ya batu, mboka mupaya, mboka chade, sika gere zananu, bauti ko boma prezida kala mingi te. Me, ayoki somo te, a keska ko se produire na stade, tala plein. Organisation, discipline au fallait za komi pesa. Organisation, discipline na makambu na ye, ayebi valeri na ye, fali ayebi ki ile, fali ayebi ba valeri na ye, ayebi musique na ye, valeri ya musique na ye, ayebi combien aza ko dépasser na kati ya musique, yango aza ko exiger pe ba mbongo ya valeri ya makambu aza ko sala. Ezala te ba misusu ndeko na nga faire gola avec communication zéro. Bazo beta concert ya 2000 ang ya primice. Eza mabete, c'est normal. C'est normal, puis ça dépend de milieu. Eska mouta azako beta. Mais erbo zako ya, après makambu fali fere azako sala, bino bo kangami, olyebo ya ko loba, bo loba bolamu ya concert wana, bo zako kompareka a concert wana na ba concert ya fali. Bozo beta mabe, puisque fali, concert ya beti lango libanda. Pe public nombre ya batu o ba koti na concert ya fali baleki nombre ya batu ba koti na concert ya fere localement sika nombre ya batu o bazwa kokota na concert ya fali libanda bazai bele koleka batu o bazwa kobeta na bazwa kobeta na Congo nombre ya batu ba public koti na concert ya fali eleki ne public ya fere na niveau ya Congo wana sika na Chad na Bamako pe tomoni Tanzanie pe totali. Ba pri ya fali. Bino batu boza koloba miziki ya bana mike. Boyo botala nano ba pri. Oyo fali ya zobete la ba konseri na ye. O nazwa koloba mingi. Botala ba konseri oyo fali ya za kobeta.
Bota la pe ba prix. Wande bo comprendre que musique a fali, eza ya bana mikete. Musique a fali, eza musique ya VIP. Po esika fali eza ko beta ba VIP na ye, eza plus ya $1,000 par personne pe libanda. Pays na biso pendant que eza a crise, eza a lambo, eza a ko panzana, ba désordre paye. Ba musicien baza wana localement ba soit disant ba kanga kin bazo beta ba concert ya chere makasi za $200 me fali a ye a beti yango plus que ça pendant que toza koloba chaque jour fali za la kana base na kinite fali ba musique neza ya libanda me fali a kiti na kin a beti concert na ba sale oyo ba musicien ya Congo ba beta kati. Et si ka faire tika la jamais ko beta soit disant mukolo rumba tika la jamais ko beta ba place wana ye mukolo ba evre jamais atika la ko beta wana sika mutu boza ko finga ki azana base te azam musicien moko bo ya libanda azako yana mboka na bango che bango et sika bino boza ko beta azo signer sale ya munene koleka wana pe na prix ya cher ya beti boza kufinga ka miziki wana ya bana mike. Bato bakota ki na VIP na Congo. Baza bana mike. Baza bana mike te. Ifo toyeba Valeria Fali. Mutu oyo. Ako salaka ba komparezo ya Fali na ba miziki yo baza na Congo. Azo sala erere ya pamba. Paske ba o baza koyo kabino. Bazo yeba kebozo kosa. Fali ale ki feri na musiki ya pa. Il y a pas comparaison mba ta soki lelo falia bi fafne ni fera bi mise album et ko sala impact te par rapport à ba impact ya Fali parce que Fali za na visibilité parce que Fali azana ba fan ebele c'est normal biloko ba discussion bo ndé bo misa pe JB JB zo linga sala ba compétition na mutu lokola fe Fali na la soki nani wera wera zo bi misaka banzembu boko mikolela oyo eza ba eve na banzembo ya wera wana ba eve za ebele na banzembo ya wera me wera ndaza mutalo bakate banzembo eza na ba bo soki bokoti boyoki nzembo loko ba album neti soki album ne ya solo wana ya sason album wana banzembo za na kati wana banzembo loko la telephone bakosias bela banzembo za wana ebele bozolo baloba wera za ko beta aza ko tondisa aza usala makambu lelo akoma rich banzembo za wana album lokola techno malewa album e beta e sala embouteillage na ba concert ya mike ya techno malewa na ya toyo ya concert wana ti lelo ba evre za wana na ebite se bubenga ka evre nil kambonini et pas ya Fali banzembo lokola a flyer banzembo noti koyoka lelo ça pour te associer nazaki na kana sikre banzembo lokola kana sikre binobolo ba banzembo wana za bien te eza nzembo ya bana mike boza na problème bandeko boza na problème sérieux Fali aza lokola diamant na mboka na biso ya Congo soki azalaki nyama vrai okapi ndeye ne Fali nga mtu na pesa fere kombo ya Fali ya okapi mezalaki na ndenge ya kuchola na ndenge ya kuchola me la ndenge ya solo ifaki na pesa na lobela ngonde Fali pupa Fali aza okapi na miziki na biso ya Kongo ba verite yango wana soki eza na ndenge ya mbango ya kukima toche ba nyama Fali uzala Autriche. Fera uzaneti soso, Fali uzala Autriche. Po Fali azo kima, na miziki azo kima penza, azo totika bavantiri. Soke ze mutuka, na sina lobaki yango. Fera zana ye bon. Mekote mbangu ya Fali, Fali uzala Bukari, Bukati wana. Fera uzaneti bakorola. Po Fali azo kima. Bazo kima, azo sala makambu ya danje. Les seuls musiciens sont na poto, azape na mutuka ya cher na poto. Po mutuka na poto futaka ba tax ya cher. Futaka ba tax. Ba assurance ya cher. Dans le but tax so na ba assurance ya cher.
wana hilo za kusomba nguwa zo somba baba somba kamba tuwa hibi makambwa mitu ka share wana tibu zo somba ba ya nini babenga ka ba vironi ma ba freya vironi ma ba freya makambwa belela kada na mitu ka wana na yebi yangu pasike na lekana nzela wana sika parmwa ba assurance na kongona biso okoza na mtu ka ya share ufuta kanope assurance te ozo tambola bitambola ba assurance ya lukuta lukuta wana pe parmwa lisus parmwa. So yibo zolu kaba makambu, bandaku ya fe ya fali boko mwona kayangote. Abomba makambu wana. Boko finga ye, boko finga ye, meloko mwona na kutuna bino, bozo finga ye, tede. Soki lelo abandiko kangisa bino boke ndeko lakisa batu ya bimakana bango. Bokoka. Bokoka. Ona lobakite, mobola tetikeba, ukomi ya danje. Ona lobakite. Ezanga Gilmas. Oya ko sepela na émission a liker, bo partager, eza ya pamba. Oya ko linga ko s'abonner pe a s'abonner. Ba vérité fona lo baka yango, na banga kananga mutute, ba vérité ne na lo bakaka. Oya ko linganga a linga na engai, oya ko douter, akota na doute, mais ba vérité yango. On est ensemble, mais na tiki bino na minute yo kaka. Mais disque d'or, single d'or a fali eza koya, na ko senga na bino bo kende ko sili saba mo nombre wana eza wana. Boton di sabo sala bo pe se la fali pou pa souba trofe na ye, diske na ye asepe la pe. Asali mingi na miziki ya Kongo, asana droya ya single wana. Alors on est là, bayou.